Bonjour, bonsoir, très chers amis internautes. Ça dépendra de l'heure à laquelle vous aurez à suivre votre émission chez Nancy Kassongo dans votre chaîne Eco RDC. Là, j'en profite toujours pour dire un grand merci à papa Jean Thibaut Chihuahua. Merci papa pour tout. Babiso toza na Eco RDC, c'est grâce à toi papa parce que opesa biso mosala, toi ba misala, donc voilà, y a rien à dire. Merci à toi papa depuis la Suisse et puis pourquoi pas merci à Peggy Walongwa, mobala Mungu. Il est trop fier mon cordon. Bambote na ye puis équipe nyonso oyo totravailla bango bongo na Eco RDC, Akim, ba gros bisous na oyo na côté ya montage. Bato nyonso bolinga biso, en tout cas bambote na bino. Et voilà, je suis là hein, pour vous tenir compagnie. C'est vrai qu'il y a des failles, il y a des moments ebele, mais quand vous êtes là, esalaka biso plaisir parce que boza wana, bopesa biso basuggestion na bino, baremarque na bino, esalaka biso bien makasi. Mais bato bafingaka, tokipaka bino te parce que déjà ozofinga, c'est quoi la manière te. Alors, très cher ami internaute, c'est vrai, 2020 te kosila, tokotaki bongo to tokoti bongo 2021, tozokende petit à petit vers la fin de notre vers la fin du mois de janvier oyo tozokota na février. Alors nous avons voulu faire un rétrospectif par rapport ya makambo nyonso elekaki bongo na 2020. Donc j'ai bon ya koyamba un artiste comédien na kombo ya Gogan. Avec lui, nous allons parler de tout sauf rien. Et bato nyonso bolingaka biso, en tout cas bozala wana kaka, bosabonner massivement na chaîne na bino Eco RDC. Alors je serai pas là vu que j'ai mon invité sur ce plateau à qui je dis bonjour, Gogan. Voilà, bonjour à toi Nancy. Olobi, en tout cas ressentir que moi éloquence ntango akoloba. En tout cas papa Jean Chibo, banda mpona bato na Eco RDC, bana basi surtout, eke nga asimbaka micro tikala mpe na bibia ya bana basi. Donc mbala liboso namona oti mpena fille moko asala émission, annonce kaka mpo nga akanga kaka na annonce kitoko pepe. Donc merci beaucoup na yo ndeko mpona boulot. Merci aussi à mon président Jean Chibo Chibwaba JTT. Merci beaucoup à Diva Moubiaï, la poupée leki na nga propre, babi Djoko Ntoya vita na maboko ade na chan Djoko Ntoya Tokos. Merci beaucoup à Odile Odia Mbouyi et merci beaucoup à Sabin Miniki, babi Paris na maboko ya Sabin. Merci beaucoup à toi. Naboka 4 nono bamosusu azela nono. Ndenge yo omonela. Kaka ndenge ezala, c'est vrai, Gogan, c'est un réel plaisir de te recevoir. Merci. Vu que eza mbala liboso na yamba o na Eco RDC, c'est vrai, oleka na Eco RDC, mais moi particulièrement c'est la première fois. Alors bonne année, meilleurs vœux, parce que toi dans le cas na ouais, merci pareillement aussi. Moi esili te et puis voilà. Alors c'est vrai, année esili, 2020 esilaki. C'est vrai, tokutani na makambo ebele ebele ya mabe, bacorona ya koya, makambo ebele. Ti lelo mpe toyaka na coronavirus, toperdre bandeko ebele, que ça soit ya théâtre, que ça soit ya musique et consort. C'est vrai, tokokota mpe wana, mais mpo na yo Gogan, ça a été négatif to positif année 2020 mpo na yo? Est ce que opasaki bamoment difficile? C'est vrai, il y a des seuls oyo bapasa bamoment très difficile tout au long ya année, mais est ce que yo année na yo ezalaki positif to négatif? Ouais, merci beaucoup pour la question. Nga 2020 nalobaka, malgré bacorona eyaki ezali, mais nga vraiment 2020 eleki nanga mpena kitoko, eleki nanga mpena kitoko, ezali mpena positif parce que nga atambola na calendrier moto ko 2021 boye ya de classique, efo nasala boye boye boye. Alors par exemple babiloko oyo nakana ye kosala, oyo na bena kosala na 2020, c'est 100, na récupéraki moi 75 ya réussite, malgré badifficulté ezangaka te. Mais nga na côté na nga, todébute groupe na ngai Vient Voir Tokos na 2020 oyo na joué à partir ya mois de juin ti décembre, natikala opema te. Nazwaka Nzonzing, Congo America, Top Vision, Roland Mangala Télévision, Aminata Son Père TV, Bayox Ben TV, Maviokele TV, Dayana Bope TV. Donc mosusu oyo naokoma, mosusu mpe babengana na jouer et pour tovivre na théâtre. Donc eza deya positif mpona parce que namoni eke makambo presque oyo nabe na kosala esalamaki. Na bandaki koluka pale moko boye na gu oyo nga alingaki, nazwaki yango nde Nzambe alingaki esalamaki bongo, malgré bamopepe yaki na batala moko boye, mais tokos. Donc tozalaki toujours bien na bandeko na pode mpona napeta chef état major mbote. En tout cas nazala bongo, nga so napesi mbote te. 512 RG Kisoka. Donc wana aza chef na nga, masa na nga, towana na tosani mosala. Force à toi, chef. Tobunda, ezalaka esalama tokos na porte mpe napesa Israël, petit frère propre, la star, mbote. Merci beaucoup à Mido Mobala Pembe, merci beaucoup à Dadju et merci beaucoup à Grâce Bentoy, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup à Sina Mputu Bukasa, notre chef ya Congo. Bonne chance à vous aussi, parce que on peut le groupe na bango pour que liboso nzambe azali. Merci na Polo et merci à Peggy Walungwa, Peggy Walungwa, mutu moko bongo. Donc père bando bango koro na chaîne oyo, moto logique ye wana. Donc merci beaucoup. Donc ezali mpena positif, ezali mpena positif. Masolo na nga, Nzambe asunga, ezali mpena positif. Voilà quoi. Mais Gogan, c'est vrai, je te voyais plus avec Vue de loin. Ouais, avec Vue de loin. Ah, merci beaucoup. Je peux me lever, ce qui vous permet. Bien sûr. Hymne national na nga ya vie, le président Charlie Nongi, Vue de loin. Soki lelo ezoyamba Gogan Suprême na émission, eya te mpo na ngai nasali groupe, parce que nasali groupe oyo azali Gogan, c'est grâce à mon père, Vue de loin, Charlie Nongi. Père aza na palais, azwaki mwa malali mwa moke. Papa, bonne guérison à toi. Nakoli na banda kupa Vue de loin banda na 2012. Na début nakata film moko na groupe Vue de loin, najouaka na Vue de loin na bafilm, nakomaka bafilm nyonso tout. Ekomi na temps moko boye, sikoyo baleki mpe bakomoya na groupe. Sikoyo ntango leki aye na groupe, papa awataka keno leki fanda kaka, leki afanda bongo mpo ozala mpo oza yaya. So nga teke motemaki yaya nabi te, fona tiki ya baleki mpe nzela basala nini, baévolue. Yango moni yaya alongwaki na ndako ya famille, akozwa mwa chambre, salon na ye, mpo baleki mpe bakozala bachambre oyo ya bandaki kovanda par rapport. Oui. Te, yaya sikoyo dake te, wana raison. Yaya akendaka liboso, mais papa apeka kotokisa so te, esimbaka te, azongaka lisusu po papa apeka kotokisa so te, asepelaka nango te. Yaya okesu ya mibale, papa abi te, azali na voyage, esimbi te, zonga lisusu. Tout oyo mpe yaya akendaki na ndenge moko ya pepele. Pour preuve, film Sacrifice eyeleka Digital Congo et puis eyeleka na biso TV kate bato bato programme. Ngam nakomaki wana na longwa groupe, nazalaka na pere na nga kitoko na pe chef Mavekele, mbote na mosika gelo Mavekele. En tout cas toa tokos, tozwaki bongo na bachef te, major RG pa zwaki yango, RG ye pa zwaki yango. Toza famille wana, pere na biso babimi to na opération kotela pere na yo. Papa ndoki azalaka te, azalaka toujours papa. Donc bipai oyo bafinga videle, ebenganga na yo, ofinga naya kobunda mpona papa. Soki ye te, toloba nini? Videle na nga, olongola nga na pasi, okomisanga moto esengo, kolela na ngai etala ya blaki te. Motu moko azwa boye, kombo na nga Dimbisi Mpia Aubry, kombo mama Régine abotela ngai na papa Joseph Dimbisi, Dimbisi Mpia Aubry. Sikoyo babengo Gogan Suprême na théâtre et puis pendant ke baboyi mpona Gogan, faut motema monene po afula apesa yango. Donc tosaka tata, tolongwaka mido mokolongola groupe na kosala erreur te. Soki bamatière kombo na yo owanga na nga, oza béni te. Donc père aza bien, nalongwa na ndenge mabe te, nazo évolue. Pour preuve, apesanga toujours baconseil. Omoni nga ndenge masanga boye, so nateyemi kaka na kri to nazongi, soki nasimbi masanga oyo aogangelanga banga, omoni mambo asalenga te, tambolaka na bino, parce que na papa oyo alinga bana tu ndenge alinga RG, ndenge alinga Patrick Balox, alingaka Mabidi Lalu Maleba. Donc bato tout bayala fa makalele, balumière chandrel to ebele. Donc tobana biso. En parlant de Vue de loin, tout le monde est sous santé, esali sous rechute, on ne comprend pas qu'est-ce qui se passe réellement. En tant que ton papa, tu n'as pas eu le temps peut-être ya kosolane lisusu to ezaka bapoison oka bazocontinue? Non, même pas. Eloko moko nga alobaka, omoni, tolingaka kospécule makambo na koraisonne trop. Videle abelaki, abikaki, mais ebetaki nda bongo abela susu te po abikaki. Non, obelaka, obiki yango mpo obeli lisusu, esalamaka. Soki santé elingani ye mokie, eza normal, aza mutu tant avivre na makila na nzoto, santé faut elinga na ye. Mais oyo batieli ye sous poison, non. Père nanga koma prida bana, batieli ye poison quatre fois, s'il vous plaît. Nga bengaki immortel, mokolo mokolo yaya esika nala oseka, nabengaki immortel. Balesi poison quatre fois na mbongo ne moko, mais Nzambe alingaka abika. Donc akoma mayele fort. Aka kotourne na mwana Sevi Nongi, napesi ye mbote le manager mpo alia fo Sevi Nongi, makambo tu fo Sevi Nongi. Donc père azwi programme mosusu te, abeli mpe grave nde bato nde bato balobana te. Non, eningani kaka mwa malaria nde na mwa fièvre, et puis aotourne na ye vene normal. Napesi mare na nga mbote, Justine Matamata Motema Charlie Nongi fidele mare, nasepelaka ndenge ndenge obombabomba père Jogo Regi Tulengi, aza mpona père na nsima père boyo soki pa père Rigi Tulenge. Donc Jogo na biso, en tout cas balobi ozwi mpena pite na maboko tokos tusili bazola kaka l'international ana Tanzanie. Sikoyo babi Tanzanie tout oyo batusili na maboko masa na ngai ataka puissant Jogo Yannick Bazola tokos isama mpeko bakoso makambo ya corona te, osaleka fort fièvre no oyebisa nga bika masa na nga bika bika. Donc voilà quoi. Là, j'en profite pour dire un grand merci à mon papa, mon papou, l'élève du maître Nostradamus. Bah, gros bisous na yo, but na filet, en tout cas, bah, gros bisous na papa. Pourquoi pas au docteur Gloire, hein, docteur Gloire, bambote na Roger Madidia, Claudio, bambote na yo, et puis José Kindoki, depuis quelque part, bambote na. Alors, Gogan, c'est vrai, 2020 esili, yebisa biso mauvais souvenir nini oyo okutanaki nango na année 2020, oyo mpenza so ovandi olobi a te, 2021 pende eloko wana plus jamais faut kokomela ngo te. Mauvais souvenir oyo okutani nango na 2020? Kokabwana na ba na bandeko ngo na olinga mingi trop. Tozalaki ensemble, baninga na ngai ya bitumba elite, tokabwana bango na 2020. Napesi bango mbote na mosika ya Letisa Botaka, Étoile Shaumba ya yoyo, Claudia de moi. Nayebi ke bisika boza boyami mbote na nga mpo oyo président na bino, vie na bino nyonso ya bino. Et puis mingimingi mpenza mauvais souvenir eza mingimingi kozala motema malamu na nga nde ebomisaka nga. Donc bato tu oyo nazonga baproblème ebele na 2020 ezaka mpo nazalaki mwa bien mingi na bato nde, parce que Gogan Suprême abwaka esika ye azali moto alela, moto aka pasi ata kangi motema asala yango, nasala yango te, nasala yango kaka elobi nango si na mputu ah ya si osala yango kaka, tika bato osala yango kaka. Donc ya grave mpenza ezali nango te, apaka kokabwana bandeko na ngai oyo nazali na bango na boulot, touti luna na bango, bitumba econtinue. Sikoyo na ntango moko bolika moko boye ebatami na se oyo ezobima na février awa, mais bozo na décembre tomwangani. Sikoyo nayoka mpasi te ke po basalaka maboke ba baartiste bajoue pardon bakokende. So nayoka mpasi ya kolia likambo boye oyo na olia oyo tobanda kobunda na bango nzela moso baolia yango mpo basala baolia yango te. Donc voilà, donc mauvais souvenir nango. Voilà, vous avez compris, hein, là, ce sont des mauvais souvenirs. Oyo Gogan a rencontré qui en 2020. Alors c'est vrai, donc na makambo 2020, on a perdu des grands artistes. De perdre qui vraiment bato ebele, entre autres ba Dadi Dikamba, les même na ba journaliste, ba Evelyne Kamo Lopez, to perdre qui bato ebele. Je sais pas, liwa Dadi Dikamba là elobela ko ni contre père ovandaka otalaka pena liwa Dadi Dikamba là, ça te dit quoi en fait? Merci beaucoup pour la parole. Bato mpe baloba Dadi Dikamba na baémission ntango tu bavanga te, balia na ye te leve bio wana mpena vie liwa na ye elobela kaka nde famille na bango badaye mitema mabe yango via daya na ye. Nini maladie ya Dadi Dikambala? Ah ben oui, omoni lelo bafamille na biso baluka bandolia na nsima moto na biso. Oui, po to baartiste soki lelo ntango so esimbaki te, famille mpe yango amonana nango te. Baartiste baza ebele, il travaille pas d'artiste, mais sikoyo famille eluki yango makambo ebele ebele te mpo na bandolia mbongo na makambo osala te. Mais un jour ntango milo mpo abonga, omona famille bakoma biso mpe fotolia kaka mbongo, et puis tant mpe babomi kaka mpona mbongo nde moko yango. Moni nga alobaka nga famille na nga ezalaki mundele, famille na nga ezali ngai, mwasi na nga na bana na nga nanu d'abord. Toza babantu, toza babantu. Oui, nga famille atielaka misu nao généraliser, naolobela bafamille nyonso tu te, parce que neti nga mare na nga bomakambo naotakipa yango te. Nga mare nakabela nga moko tilo kabila ayebi ke nalukaka la. Monsieur na mpe akabelanga mbongo. Bame aleki nanga kokoloba te, balabel mputu omona afandi boye natielo bilamba okezo na nini o ayebi kenga nanga desta nozalaka na elamba tadi likambo atanga daye nayokaki mpasi mpo na nini. Tozalaka na vie wana ya Kingakati, mama Olive, tosolani fort anoba na se na pema et puis lakisa ye mpena ke non, vie oyo à part maladi bazali baproblème ebele ya famille. Elelo oyo tokomona yango bakutani nga azala. Donc na le seul journaliste internet oyo na filmaka élément na butu na téléphone na nga wana wana na chaîne ya Sudiata TV. Babengi biso, babengani, babengani nani, moto azali kama na palais na ye mo bando afutela. Toya wana, tomona makambo tu, omona bafamille ngo. Sikoyo so bolingi epena mwana bino akufi, atiki mwasi na bana, bobengana, bobengani na palais na ye mo ndenge nini? Donc Gisèle, Gisèle abenganaka ye. Tokende pa Delta Force. Delta Force azalaka na coin ya David Kambala wana, alala 2 jours wana. Puis ndeko moko aka kozwa ye ya théâtre kaka aoma kofanda chez ye mpona kotanga bakombo mingimingi te. Donc liwa mpe David Kambala esalanga mpasi parce que vie wana asise na kobisa babiloko te. David Kambala ya mystique, donc soki ojoue osanti kaza naturel. Vie moko boye aka ne tournage, ayeka na trois bilamba, na trois bilamba, mais ana 14 tableau. Aya soki no leki omoni na poto ti bapo David Kambala aza na trois bilamba, ekosala nini? Tosisi na biso, toliengula kapele le vieux bio. Donc vieux wana liwa pululu ndenge moko. Donc babandeko oyo biso tonda osala maboke, mais basala succès liboso na biso, totala bango mpena nde basala succès. Po lomo eza mpasi, bano baye lelo oyo batesa bambebo wana, oyo batiaka mafuta na mbebo po etela, asala émission andimake omoni kokani wana. Totala bango fort, baa mingi te, mais biso ondima yango mpo ya nzela bapulu baza bamasa na ba Chiko, mais tokuti basala na succès. Bachristien Shoga avant na lisala nga mpaso na liba awa, mpo toa bacommune moko, aka luka mwasi, mwasi na fe na biso ipo osala no maboke moma olengi bato baolande fo papa Ngwasa somosomo, mais okepeka artiste tondimaka bango. Donc baliwa pululu mpasi neti liwa moso olekaka ya moke awa, petit nanga Julia State. Julia, voilà, Julia. Mais apparemment tomoni bato ya théâtre mpenza te. Et puis il y a eu un problème là, Gabriel et autres, j'ai pas vraiment compris. Te, bato ya théâtre bazali bongo na judoka. Te, en fait la mi non, bozali minoritaire quoi, bato bakendaki na makambo ya Julia. Oh, ve banani baya? Non, mais bino so, bon, c'est que moi je j'aime pas, bolimbisa nga, nga na sepela pas bacomédien te. C'est-à-dire bokendaka bamatanga moko ya baprofit, so boyebi ke matanga oyo moto etala kozala to mbongo moko ebima wana, boweli mbango. Mais so boyebi ke motu moko boye soit ayebani mpenza te na monde ya théâtre, puis eza na motu moko ya grave te akoya kuna, bokokende te. C'est ce que j'ai. Naloba boye, naloba eloko, nalobaki wana bamorgue, bato moko basala balingelenga mwa boule, batali bemi mpo nazalaki seul artiste oyo batia micro mingi na matanga Julia. Koto bofanda naye bobike te, kobanga alakisaka nini na répété su lelo mpo comprendre ke nga na changeaka discours na nga te. Julia azalaki artiste comédienne, abandaki kojouer koleka baacteur ebele oyo basala basuccès awa, basimba bakisi wana. Toya wana, abandaki kojouer koleka baacteur ebele mwana wana. Mais mpasi nini ayokaki koyoka ke azalaki na groupe moko ya WhatsApp, batie photo na couve, baloba ke bayebi te oyo su nani yo oyo baoyebi, oyebi Julia te wana. Yo sala nini na moko na maboke oyo bamona ya malonga soki ojouer kotika mopende te na ye apo mpona nasala motu publicité te. Oui, bon, motu alobaki yango oyo nga nasala publicité te. Yo sala nini na maboke mpo luka oyo bazo asala nini na maboke? Parce que nga nayebi jo azalaki acteur, no pas Géri Matondo, alors joue bien. Ah Géri, je te salue. Ah, alors joue bien bien pena Julia wana. Et puis pour preuve, ntango batie bavideo ya Julia na bastati oyo ana joue, babongola ye maloba na bango, ana joue nde boye. Donc mpo bolongola maboke oyo akala oyo kaka avant ndima mutu mpo oyeba ye bien, kozala artiste comédien eza kojouer na Top Vision te, na bandundu mpe bacomédien bazali ebele te, mpe koleka Gold Suprême. Eloko wana bayebani te mpo bondima bango eza te na Matadi. Yabi bakoli bazwaka mpe clique oyo tosala to oyo bosala ya botiaki na bino ba super comédien. Lobi Israel mpo abima oza star, oza complexe, okoma pi Israel bazala bango bongo. Bato babudaka lelo bakoma bakuta ba pito basali succès. Gokan Supreme ne change pas. Nga sona bango, nasola na bango oyo mpe esimba tosolaka te. Nasola na moto mpo na intérêt profit te. Soki naye pegi azwi matanga, fo na assiste mpo nayebi pegi. Mais bapegi azwi matanga yango, apega wana nani o afilmaka nini yango te. Le fait qu'ayebi aza na monde ya théâtre. Moto ajoua na 4 caméra na Congo aza te. On joue tous na couper action na caméra moko. Donc arrêtez vos histoires wana ya kolobaka ke tomonaki na bafilme banzonzini te. Nzonzi ezaka nzonzi oyo jouaka. Qui t'a dit ça? Non, naloba yango, naloba loko mbala ebele. Tosala succès na Kin ntina Poto mpo naleka na Kin so nayebi baolanga nakino oyo nkela anganyanga nkela misali succès na YouTube. Osala fie epo nini? YouTube mpe esili te. Belju pa ye, Belju pa ye, Grâce Belto epa ye ekoma ata moko bozwi ye mpo abima YouTube aosalama. Okoki camarade Grâce na Mido balonga bana mike lelo, bana mike jour yango bakoma na succès, bacomplexe. Ju azalaki artiste oyo mwa mwa asekisaka kaka bato mwa malamu. Napesi félicitation na tokanisaki mpe Masamba na les amis de Yaoza, bandeko oyo bandimaki kosunga Julia, basombeli Julia robe, basali organisation. Azalaki mpe na phare Julia wana. Bon, pourquoi pas phare basalaki organisation bana basekele mbongo après na feste mpe? Mais baacte fo esalamaka direct, ezalaka te soki bocomprendre ezalaki bondi bosali yango, boponaka bilongi te. Non, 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 c'est ce que moi je déplore na bomoko na biso. Omoni bomoko na biso oyo tozala na bashoga, tozala na bacoquette, toza ebele, babijou ya reine. Toboyama batribalisme wana. Anniversaire Gokan Suprême, batie foto ya Gokan Suprême. Anniversaire mpe ya moto ayebani te, batiaka yango yaki lelo e bosaki ya Gokan ye toyebi ye te te. Taki moto ada na kati ya groupe na bino, soki ada artiste acontribuaka, bosengaka ye aza artiste, bondima ye bongo. Succès elakaka te, jour eyaka. Nga banda kotambola 42 minutes, nasala maboke. Masa nanga Igo, napesi moto na mosika, nasala maboke, mais aleki na succès. Basi baotala bapoto bayaka benga na na mwasi ya poto te. Mais ndenge tozoloba boye, demisa na poto aza pena susu te. Goka Ntipe aza sikoyo ya temps, ocomprendre. Succès elobaka te, elakaka mpe te, ekomi na te moko boye. Goka Ntipe mpe amofa na nsima polo yango. Nalingaka baacteur nanga babima, basala bakombo mpo kombo nanga ekufa te. Lelo so omoni Mosantu, omonaka Esobe Misho, omonaka Esobe. Nakokela baprésident oyo bafina bacteur bango mawa. Ofina acteur no lelo abima te, boso lobi osili, kombo mpe esili nango te. Soki Israel moko abimaki, nasala succès, ntongo bando okita so aleka baémission. Napesi paya Kokani mbote, aotape Kokani, Kokani azani aomata kaka. Bolongola motema mabe, efutaka te. Julia Setu akufaki marke, banégaki yango, mesalaka kitoko, balege kitoko bayaki masasi kabamba ya sela yaki mokolo vi wana nete babi o nga kutu nayebi na nga kutu Julia te, nayeka mpona artiste. Est ce que puyo Afrique baza motu aza nani? Bagroupe ebele na Congo te. Ntango mosusu non, ata mpe groupe na nga te, mais obengaka président. Est ce que po benga so groupe nanga elekaka wapi? Non, oh, ana groupe na ye, ana président, c'est tout. Voilà pourquoi moi je respecte baproblème neti LBG Rambo d adoye na nga, asala groupe liboso na nga. Est ce mponga asali groupe lefo bate aya eloko te? Non, maboko kaka oyo tona boya, parce que koboya ngo baboya wana, baboyaka mpe bien te. Otango na boya ngo balelaka, omoni wana baboye baolelaka, baolela koboya te. Ntango mokolo koboya alongola koboya, bolingo botia koboya nayebi mpona koboya yango, boleli lisusu. Ntango nasalika émission na morgue ya mabanga, baleli na babiro na bango, babolela babiro na bango. Alakisaka nini? Nalakisaka oyo nga azali nabima na bachaîne na bino te. Nga abima na Kini nanu, na jour na CD, nga na acteur ya CD nanu na Kini awa. Napesi epela oyo chichi mbote mare na nga oyo apesanga ntango aleka na banzonzi. ebima esekaka chaîne na yo te. Tika orgueil, la chaîne ebele lelo mpe omo mpe kaka Nancy TV ebimi, ntango mpe Grâce abi mpe pana panga babimi na ye te. Donc totika so baorgueil pamba moni YouTube ekomona ezalala, tolobaka bien, tojoue kaka bien, tosalama na biso, voilà. C'est vrai, Gogan, naotaki obandaki koloba likambo ya mibali ya poto, basi ya poto. Okoloba makambo ya 2 minutes, beta lisolo ya basi ya poto yango. Nga mpe na profite, nazwika oyo olobi wana mpona pesa elema. Bolingaka question oyo trop mpona nga vraiment. C'est vrai, Gogan, tokoignore yango te, la majorité ya baacteur oyo lelo baa na poto, que ce soit basi to mibali, babengisa bango epai ya basi, mibali babengisa bango epai ya basi, basi babengisa bango epai ya mibali, consort. Parce que eloko tokomi kodéplorer epa baacteur comédien ezaki, bakomi nde sikoyo koboma bamabala baninga na nko. Ate nayebi ke moto wana azali na mwasi, nayebi ke mwasi wana azali na mobali, me azolinge kaka na nko. Mpo na nini? Po atindeli mwa parfum, atindeli mwa pantalon, ayebi ke mwa 2000 ekoya, mwa ketch nini, atambola, aroule carrosse. E makambo wana ya réseau nyonso, analyse na yo ekozala nini par rapport ya bacomportement? Po toyebi kala baninga banda okende, mwasi azali célibataire, abengisi mobali, babali na bango. De même mpe mobali abengisi mwasi, babalani. Mais lelo tokoma mona mingi nde bango mobomba mabala bato, ntina kokanga basi ya bato, mibala bato na kisi. Alors, mpo na yo Gogan, analyse nini okosala? Bacomplexe, baa bacomplexe. Donc bacomédien complexe yo nalobaki, bacomédien oyo baya partir ya 2012 ntina na se bango baye mpena bareseau kopo bien. Mpo na nini? Alali na ye, azwi mafuta Carolite, atie na mbebo, eteli, azwa nano mabe, amonaka ne danger. Donc selfie, basnap wana, vous ne jouez pas. Kaka basa poto, bojouer mpe nanu ti bojouer te. Nga na mituna ya question moko: avant azala acteur, naza na mwasi moko nakuwa loja Mansoni, to nakomi na succès, naboya Mansoni mpo nini? Basi oyo tozango na Kini bakenda wapi? Yango règle ebima na maboke po ozalaka na mwasi ya poto na mobala poto, ya règle nini wana? Te félicité nonga, parce que Pierrot kutu abali kala mingi te. Nga déjà ya kisi nga sikoyo déjà natemela makambo bana kala déjà. Boloyang na défier yo di edi mafi Pierrot Ndombasi kutu apo ton lulu yaya. Basi ya poto, boyoka ngai. Basi ya poto, boyoka ngai. Biso baartiste comédien tozalaka bapunda na bino te oyo bosala baéchange, parce que lelo oyo ba comédien bango basala bagaffes trop. Alingi kora suprême na kuzu, alingi susu Ada Ilunga, alingi susu Jai Matondo, kaka ye mwazala moko atie bino na trouble, bobebani, après afai na l'aise. Nga asala maboke mpo na vie ya passion na nga, c'est pas pour netre mwasa poto, parce que ngai nga na mwa Kadavu ya ntongo et puis Kadavu ya centre ville mpo kafe bana na nseme soki na Victoire oyo ya Kadavubu te, fonafana ya centre ville, ya centre ville nayaka ji na sika ntongo avant asala maboke. Nayebi nasala taxi express ntongo, nayebi balingaka mwasi ntongo. Alors nana compétence mwasi poto te, parce que à part ba 100 balles, ba 200 balles, mutu moko basomeli lupangu pa moto apoto abongisi fi na ye. Chers amis, chers toyeka maboke, tobonga bambasu mpango likolo na bango, tobonga na so mpe kaka te. So bapelo ist ist obongi kaka te, ezwa mpane lobi okufa. Bandeko, totika baventure, tosala na mwa boulot. Omoni lelo maboke emokita mpo nini? Nous avons maboke na buki fo moto poto alinganga, mobala poto alinganga, bato baojoue susu te. Oui, na ntango bafie Jani mabe ezali nango, mais baolinga Jani mpo Jani ajoua makasi, baolinga apo ajoua bien déjà, Zigura ajoua makasi déjà, baolinga ye mpona bongo. Mais le bamolinga sikoyo biso mpona na tie personnel mbebo telinga na tie jogo eloko na travail. Mibali ya poto, oyaki awa bikoye vacance, nokosi mwasi na yo, moyeli mwasi nanga moko nabimaka na kaka ana kuzu, totimbe baje ya bino déjà vacance, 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 moyeli momi nanga moko na kuzu awa, oyeli ye ebino obena bupu nake no nasela nkoro kita mata peut-être fona bare lelo nakokimisa ye alia mbongo no pamba. Boyebela ndenge aza boye, Nancy oyo ndenge aza boye, ata olingi ye aka na mobali nde mopina azali na kinya, azanga nde te. Bozambula na bino teke te, bana mona basi te te, tona basi mibali na biso ndenge yoko. Et puis eloko elekela nga, Nancy, mwasi aposo alingi yo, amarie ti so obenge te, obengaka sikoyo te, nasona mobali na nga. Mais nga eza difficile nayebi te ke nasona mwasi na nga mpo nabanga yo to ndeni te. Ndenge alingi yo, oza mobali na poto, nga te ndenge na mwasi na kini, yo oboya pourquoi? Et puis nga boya bata poto pourquoi? Ambeti mpe elekaka trop. Soki wese fo bengo video, amona nie na yo, oke fana na ba fo amona ndenge omema sanga ka po to 50 dollar. So amoni yango te, azuna mbongo wana te, to esclave te yo. Et puis balinga biso bango moko. Olingi nga po te, ngani na jour sepene nalobaki apo mpona onyokola nga. Non, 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 nga mpena na tia niet boya te. J'ai mes fanatiques oyo batindela nga mbongo na poto partout, balingaka nga mpona joie bien elo mpona bolingo. Odile ode ya mbuyi babi ya full titre na maboko nde siko odi ode ya mbuyi aotinga 350 dollar na fin du mois na futa pale ye mpe su mwasi nanga kaka na sona mobali ne fort. Odi ode namoni video nde papa niko makolo, namoni video wana salinga tokos ape mwa mwasi voice ye kutu bebe, mais alengaka gogo vandaka na mwasi aza kitoko bete poto baombuye bino. Quand ake poto leader, quand ake poto fulusi bayumadi ake poto nabengi na poto mwasi mwasi te akasi ake poto na bacobo na ye ti akomi na poto. Et puis la majorité mpe eza na basi mosusu omonaka ne na mokanda ta ne na position bien te, mais olingi oboma même ndeko. Bandeko ebele baza awa abalaki bato, bato babala mabala. Et puis omona pa réalité ozela ti mpe obengisaka te mpo abalaki. Nabali mobali ya poto, nabali mwasi ya poto, fier cinq okende ya poto toke mpo nini? Parce que mutu aza résident to aza résidence po okende mikili ewumela te, okenga adéclare oyo ti mobali na nga. Bazokosa bino avant ani andaka mutu moko boye awa na benzo na poto 5 ans. Nga so tosala to libala, tosango na mairie oyo ya poto, bengano na poto, nakomi na poto, tobani kuna mpo tobana no awa ekangelanga CV, ebomela makambo. Nayebi depuis mwasi atindela ye mbongo afuka ti lelo akendaka mpe kaka poto te to. Bon, fuka ekufa nango pamba pamba, fuka ewumelaka te, ekufaka pamba pamba. Omoni eza complexe yaya, lelo eza complexe mpo nini? Lelo oyo baloka ba Olga Weta momi, Olga Weta momi azaka Gogan. Pourquoi surtout bafille na bino maboke na bino bajeune garçon bapresse trop ya poto na nzela basi? Est ce que po mosa biso na poto fo ataka mobali to mwasi na yo, so bosoli mpe bien, asepe na yo na nde moko okende na bien, oke poto ti oke poto, bapriere ka ebele totina motuki efonaki kaka poto na maboke mabama akenda poto. Mobali nani? Mama bomengo oyo ya chez mobali nani? Mama bele mobali nani? Papa Kimbateke, papa Kimbateke ana poto pa René mpe na poto mobali nani? Bombo Fifi akenda poto mwasi ne nani? So poli bo bakende poto mpona travail na bango, biso komi afroke mpe mpona mwasi to mibali ya poto topoza na fort. Biso bamokesi bana bakisi yo oyo oza na poto bake basimbeli yo kisi, bakekanga yo mpo babenzi babendo esprit obenge na mikili. Okasi mutu kisi ane na mokanda te, abengo ndenge oweya liboma pour rien. Botika boye ko bosala faux. Mais en parlant mpe makambo wana, tomonaki ndeko ya biso Priska oyo libala na ye mpe ya tantôt plutôt basemeki soki bakokilo bazoboya, mais finalement ozomona bien ke mobali ane marié, mais ozotingama kaka na relation wana. Papa, eza nini yango na bino na basi na bino ya te? Bon, ye mpe mobali wana azalaki marié, akoluka Priska mpo wani bavalise mosusu bango wana. Mais yo presque comprendre mobali aza ne marié, mais tika mpe. Ezala eloko elakisaki Priska mutu akamaka mobali yango, qu'est-ce qui prouve? Po moni so moni Po Priska star mama eyebani. Déjà que famille mobali balingi yo te, puis oyebi ke mobali aza divorcé te, alors na marié, mais c'est à toi de faire le choix de laisser. Pourquoi pas kocontinue mobali oyebi ke conscience? Yango alobi te, bato bato bacontinue, bamoni Priska bate bana mobali yango wapi? Bamoni bango wapi? Na nzela nini ya triomphal to nzela ya Yesu lijibu? Kasi ota kosala nini, mariage civil? Puisque ma sœur Kanou, je t'aime beaucoup. Boza ma petite sœur na biso oyo boye na mpepe na bino. Moi, je te dirais comme conseil. Yokela conscience na yo, yokela motema na yo, koyokela meme pas nga, meme pas famille, meme pas bato baoloba. Yokela yo moko, yokela intérieur na yo, oyeba nini il faut sala. Parce que bino boloba lelo boye, akoki mpo oyokela biso, mais Nzambe Nzambe alobaki mobala vini kaka ye wana, c'est que vini mpe baby. O comprendre? Donc na peto conseil, yokela kati na yo, esala mwa bien. Toza ba artiste comédien mpona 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 ba badapoto kaka te. Lelo ini edo ata kobalana na jo misusu komona kini na ya Niger, bacte na bacte wana bolobela yango te, mais soki kaka nani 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 Karia Mado abali na Gogan bolobi C'est normal, ba acteur ya mboka na biso te te te, parce que nani kuna balobela Gogan te, Komi nani? balobela Masasi te, balobela Ada te. Nani komi nani oyo Diablo, moto Diablo nani, moto Diablo nani, Mandela baposa Diablo mwa moko, bobolobela mpe na émission. Te, tolobela yango te. Obolobela yango te, bolobela ya biso mpo wana. Mais mpo ba acteur na biso. Kutu nga nde damu préféré, c'est comme si tolingaka soka biso biso tobata maboke po to se comprendre bien. Mona na bonga na bandi yango, na bandi yango motu moko na kati te. Na bandi yango lelo. Alobi, aloba po bo relation wana po e aboutir, donc faut bozala métier moko en fait. So wa moto ya théâtre, faut olinga na moto ya théâtre. Mais non, nde na omona po nde na boye tozokomona nde nini songo neti nga mpo nga tolinga ya sikoyo, nalinga mpe na émission na sepele na mpe na émission nalinga to te bana okanga na yo sikoyo. Songo tolinga na biso nde tolingana wana, omoni bato bambuya bino na poto, soki ambuye ngai ndenge alada ambuye, tolia esoki kaka laka esi nango tenkop, tokolia bino bambongo wana. Sikoyo tolia bino bambongo, bavanture moleka bino trop. Epuis awa deja calcul ke ebala baliste okoma mpona papier, na obima na Priska, na obima na Sina, na obima na Karia Mado, na obima na Minata Santé, donc bapopi kaka bapopi. Eloko oyo ebanda osalema nao mingi mpo bamusicien, c'est-à-dire bamusicien bakokende poto, déjà basala bacalcule bango: nga nakozala na oyo, nakozala na oyo. Ale ezongeli nde sikoyo bino bato théâtre. Basala kuna na poto, so awa tolinga yango te. Abongisi mwa 50 50 $ na ye, so ba 10 ati mwa 500, mwa parfum, mwa bodi ya Turquie oyo apesa na soutien na caleçon ma yango wana na yo mpe mwasi maboka yango baolio kaka baokitoka katoka mpona kaka parfum kaka na soutien yaya yango so basaka ISD moto epasuka bi faut na affronter nani oyo po matanga ya bacomédien azanga te, ana ISD na ye mpo abula nango, mpo abula nango wa polo, mpo abula nde nango wana, abula nde nango wa ma plein. C'est vrai, tolobela makambo ya basi ya poto mpe mibala poto, mais après tomona mitakalisation oyo miso ya biso elembi komona bamitakala basi, bamitakala mibali. Ezango film ya porno ya normal. Ah, eza bafilm ya porno, bandosala bango bafilm, bakokosa biso. Tomonaki ndeko ya biso, ndoi na nga Herman Kasongo, bamutakalisa. Herman akenda, akenda Herman. Canada. Ah, j'en profite, Marcus Killer, bon séjour à Kinshasa. Herman Kasongo, Kasongo aza artiste comédien na biso. Esala soni, esala pasi. Bapibliaka ye, bapibliaka ye, bapie bato ebele ti bo bato bapibliaka to baganyana nini oyo ndeti ngani na ngani na boye oyo komonanga apaki Gogan, komonanga mese Sambwano na Sambwano nga kala so publie osali eloko te mpo momoni nini na boye nakoki komipublier na ndenge na nga. Soki so publie osali eloko te, natire nini, natire neti nini, natire pota poto basepela nanga. Attirant nde faut eza Gaëtan, erreur grave. Bato baplan Gaëtan tu bayeba babuka te. Obokobukela mambo baplan Gaëtan, mama plan Gaëtan te, koyeba kosala mosala nde moneti petit na mo Israël so taleki mpo petit na plan, petit na systématique. Donc momine mpena aliaka mbongo Israël ya suki oyo avandi wana, mayokaka plake non Israël mpena pena. Donc ititi ezali, donc mama baplan esenga te ezala monene to mokie. Non. Mais c'est une honte kotala baacteur euh, Herman aza acteur oyo ayebani. Eza erreur basalaki, eza erreur basalaki babongisa. Bapongani na boye ado ado non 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 non. Wana sikoyo atelemela yango Herman wana atelemela yango. Mhm. Herman Kasongo oui na te ah Herman Kasongo c'est moi. Mhm, mais il va pas tout émission oyo ombutu na oyo d'ailleurs c'est ça pays mpe bafilmaki yango ya Herman. Bokoloba tous ye sauf sauf kozala pede soki tobe non botala ngo sikoyo kasi bene apres video alakisa ngo omwaka ekangama nango okomprendre soki moto abeli hémorroïde interne trop ndeko ya mwasi ya nansi soki moto abeli hémorroïde interne trop akipa ngo te masanga abeta kaka plan pene efungwama kosa blague te na pela mwana mai baplan atia ya dhl mwana mai bo ekangama libanga soki tembe benga ya pe video bana elakisanga plan po ema alakisa na yo ya arani moto abusu alakisa na yo alakisa donc bokoyo batusa kona pede ema alela basi fort amuta banzele donc ipele botepa kote wana bajara herman nomoni wana baboye nga tosolaka te na compliqué tokopera susu te mais soki atake na odefendre kaka mpo na pona odeboa toyona makambo na biso mbale te asalanga plutôt anniversaire te nasepela nango te et puis alakanga alaka mwa apesa te kua herman lutala asali mouvement na bob donc esenga ba bénédiction na yo mpo wana choix te ye bomi no masolo pesa bango pesa bango nzela mpo nga dana si napesi kitoko voilà. Voilà, j'en profite pour euh, faire des gros coucou à Odile Manzaka mwasi Nzambe. Odile Manzaka mwasi Nzambe bonne année malgré Élisée Boko. Okota skedi. Ah Nancy. Te wana nayebi ete mwana lobi. Kersi Mukanda, Moura de la presse, ba gros bisous na grâce te mon star et ba copine na Malika Mania, euh, bonne guérison à toi ma chérie. Je sais que santé eninganaki mais Dieu fait grâce euh, ozozongela kaka ndenge ezalaka c'est vrai tozokenda biso mwa malembe malembe émission na biso mpe alingaka boye jean cibo cibo alingaka boye euh, tocontinue kaka likambo na biso ya bamitabalisation oyo tomonaki même bajournaliste mpe bazalaki komutakalize ya suka awa toye komona kiodo masamba ah, tovandi kaka o oh, madebo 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 parceque eza nango ya bafilme pornographique bazosala baopesa bango mbongo tomoni bapaster mokuna mabe tozonga boye motakaliza tozoyeba te tokende wapi na bamitaka na tovandaka totala bamitakala bato Voilà, merci beaucoup. Madebo, Aïe. Maître Sheida, Maître Sheida, toujours ceinture. Djogo Samantha, alobi, euh, on a pas président na bango. Florent Kiodo aza mutu à part kozala artiste comédien aa bavile mpe oyo asalaka oyo bapublie bapublie wana aza makango ya Florent Kiodo te aza mpena mwasi banda bavivre nde bavivaka na ye et puis vidéo je signale que Kyodo aza aza marié non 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 tosolola tosolola kwa bato kobomela libala te yo ndenge oza boye ndenge oza boye oza na mobali na yo hmm. mais banzonzi mpe baza mwa detrou baza bazangaka te baza hmm. okozanga te baza toa banoko ti ozala noko amari mais nzonzi yango ozanga te papa papa parce que ezala toujours ndenge wana hmm. ya video ya 2 ans passé s'il vous plaît eza ya lelo te la fille a cédé na pression amoni bamosaka na ye bamochante ye so apesi bacamarade ya poto so apesi olandi papa bango balobi ete so apesi 5 dollars te topublie yo apesi balie babenge susu baza 1000 dollars babi te tokomi bavanti bopublie kaka aselaki na pression ya teke kilo moto asengeli bapublie yango kilo asalaki video wana ezalaka nango nana momi nanga na palais na biso filme to filme na biso ngako momi nanga na palais asala toilette na kive nakangi photo omama mosala sa fono na publie yo mwasi na meka meka omona ezalaka nango mabe eza mpo bandeko oyo bamitema opublie bato ofandi boka publie mutu ntango opublie mutu bamoni moto katuka mpo esaleli parce que nde bamoni moto akala ne bongo okobasa poto wana balinga bango ka ye mosu aba e ti babala kitoko eh, boyo i eh, bobalola ngomonga yo bala wana baolingi mba moko i ana plein bata poto balinga bango ka ye nayebi bino bademande ekotaki deja eh. Ana plan munene, aye bo balole, aye bo bolinge kaka. Soki o te made bolinga kango te. Neti ndeko moko baka na poto, osala choko bo osala clip moko madebo, madebo. Olinga osala makana, nayebi komona te. Nga sala ba publicité, komona na sala publicité te jongo. Kozala nani? Nayebi ye te, komona nayebi komona te. Atiaka mo choko bo asala clip moko madebo boye. Et puis bacomédie bacomédie bacomplexe. Bapubliaki misu baseka, basala bastatut. Oyo peuple nini ya Laurent Sokoko? Peuple nini ya ndenge nini ya Laurent Sokoko? Moninga okomeli bapublie ye, osali otie na statut, ozoseka ye, biso oyeli olobi omoni bafille ya théâtre, la plupart mibali ya polo bafille bamitakala bapublie ono nano te. Na nsima oza boye, olingi bamona poto atinda yango chaque semaine 1000 $, soki video motakala oboya otinda sota boboya na ye na apublie te, po ane martyr botiko jour ta mosusu alinga moko po moto apublie yo poni okana yango te, ocomprendre? Donc ate tout ana video motakala, mais ebatama place moko boye, jour eyi na baolake yango po zwaka keno na tino question. Olingi mpe moko na poto, chaque fin semaine seko 1000 $, donc par mois wana 4000 $. Bolingo ekoli, olie daya 8000 $ ya 2 mois, otina video otango bokaba wana ye video na elimwa ezala kaka maintenant apublie nde te. Sikotango na iCloud, sotango opublie yango, voilà. Boseki Dicaprio, bakomeli kaka te. Nga zo na obima moko nazonga lelo te. Moya Jani ata raison, ejani fai faku mputu abileki nayaki naya koluka bakamata poto, nanga bakamata bindele awa, nanga bakamata bindele awa, naya susu te. Mais en parlant ya libala ya DiCaprio, bato bamurmure makasi. DiCaprio eza, on dirait eza buzz, on dirait baosala couple ya Doxy na Mais oyo eza peuple ya ndenge nini? Baoponela motu couple na ye oyo alingi nango. L'amour dépend de celui qui l'aime. Yaya, mutu oyo alingi mwasi na ye, bolingo ezalaka na age te, ezalaka na mabote te. DiCaprio moke, DiCaprio na age nini selon yo? Estime age ya DiCaprio? Ba 35. Ba 35, 35 yo tie 35, non, eza moke. Ekozala moke, papa mwana mwasi wana, c'est là yo ndenge oza boye. So napesi yo age no bien, yo eza impossible oleka 87, nabi impossible na bengo avec fox oleka 87 te. Mais so moto atali yo na mwa masese, moto moto abango ebata xi pechanga black line abi ngai age na ngai, ngambo nayebi, mais likolo ya comportement na ngai nde azalaka mati na mikolo babangaka nga, ozo comprendre? DiCaprio eza mwana moke te, eza mokolo. DiCaprio azokende vers 40 ans, nga fo oyeba yango. DiCaprio akende vers 40 ans, nga fo oyeba yango. La fille bomoni wana, nzoto kaka masi kaka, mais bato maboyi bombo critique taka boke fete, bo critique bandoki ye boye fete na ye, bolingi bobenge Mister P na fille, bocritique ye, mais boye fete na ye, boye kolia yoki ndoki te. Yango nga bokoleka na camarade te. Nga masa na nga maboke, masa na nga maboke eza scène puis masa na nga, parce que ngai neti eloko wana boye na fete ya moninga, mais botoke kaka wana fete yango kaka wana bobenge Mister P timo batsala na batsala ya mokuse boye na moto moko monene ndeko na maboke. Vraiment, où allons-nous? Où allons-nous? Gogan, libala maman Kalunga na, est-ce que eza leçon mpona baactrice mosusu? Leçon mpona baactrice na baacteur mosusu. Nde na nde na comprendre te pasana. Ben oui, napesi mama Kalunga ya jo, ya jo, napesi yo mode mako mpe ndenge intérêt na yo te. Ya jo, nasiliki ye makasi, nayeki esi na privé, nakomelaki esi nga leki limbisa. Napesi ye mbote ya Joli Kalunga na ton Patrick. Neti Kalunga mpe babiki Patrick amwana moke par rapport na ye, mpo Patrick anzoto mike toujours omomaka mwana ezalaka mpasi mpo wani pegi walungwa mama mata mpo bafansi batongaka biso, totonga na biso na biso bacomédien. Kalunga na Patrick abandi lelo te, baumeli, baumeli mpena ya likemba. Patrick amuka nzoto mike na ndenge na ye enunaka te. Mais moninga abali mwasi, mobali na ye, babali na mobali na ye, bwakelaka bafleur, sepele yango kaka. Olati uniforme libala na ye, mais yoka critique: "Eh, Kalonga mpena maquillage yango, yango te nanga maquillaki oyo abimi lokola ye te, abi lokola boye." Oh, franchement. Critique sur critique. Yango maboka Congo ekobonga te. Totika koleka Banigérien te, totika koleka bago te. Mpo ya nini? Toyebi ojoue na biso, certes toa motema mabe. Dacos na créé base ne awa vaki mpo bondimaka ezalaki base. Botika kofinga ye, va sa conférence de presse adémontre ezalaki base. Pourquoi pas encourager yoni base? Ndila ndila dernièrement awa nani, ministère moko ya mondele ya mikili boye, bato bunda na boîte, bitumba grave na babute epanzani. Mpo nini balobela yango te? Na mutu ande oza artiste na opostika mpe nabeti mutu likofi, mais est-ce faut osala yango émission? Osala analyse. Faut osala yango kaka émission. Fingaka, bokosala analyse normalement ke foka bofinga. Te, baartiste combien? To balâche, to balâche na ndima nde bato balâche, parce que mato na maturité te. Toza prêt à critiquer baninga sakomi te. Ebe baza awa, ebe baza awa, aofinga bango danger. Et puis tala bango, nga alinga bana mike te. Bomona ye mwa mwa moke, maboki abimaka na ye baebele. Atanga bakombo, atanga bakombo baebele pena ya nani oyo mama apesi mwa ayaka asaka na maboki, abeta ye mbata yo kanga monono. Ebele. Où allons-nous? Yango bana oyo bayeseka abanga biso, aotala nini na kobanga lo nini? Motu obengaka mama na maboke, nga akataka ye. Où allons-nous? Maboke ebebi. Yango moni toza na application 2021. Simba téléphone, télécharge yango déjà. Tesimba nanga, kota Play Store, kota Play Store 2021. Eza application 2021. Oza na biso, toza na yo. Wana biso te, toza na yo te. Suka na application. Vrai camarade, vrai ndeko ya maboke, vrai collègue, défendre nga na absence na nga, na présence na nga te, mpo eza lokuta. So nga naza te, défendre nga, nandimaka wa motu na nga. Soki odéfendre nga na miso na nga moko, wa faux master. Voilà pourquoi moi j'ai pas des amis na maboke, na camarade te. Nga camarade naza scène awa, place na jouaka, place na jouaka nde scène. Et puis mpo monaka eza scène, osengi ngango te, mais na opesi yango 3 minutes ojoue na scène awa na deux personnes kaka. Mokaya camarade nanga ah, nabomi groupe, groupe ekufi, nabomi groupe. Sikoyo ezobomi so groupe, ta yo problème nini? Nga nalamta sentiment te, na complexe te. So esimbi te, natikaka na yango mpe soni te. Nasala groupe na nganga moko, naboma mpe nga moko pasi nini olobe yango bakubele bonga na problème. Groupe ekufi nango sans motif. Groupe ekufi, motif eza boye: navait na parler non, o bakima rep te. Ata wana sarman okima olekela. Navait na parler, bafete eleki boye, ata acteur moko te, ni soso akabela président, ni loso nabi te, bapesi babesu mabe, comprend. Mais président ni moto apesaka bana na fin de l'année, opesi bana bacarton soso, opesi. Mopoli poli eza le contraire te. Te, esali te te nabia mama opesa esa mpe soko ba président wana voa sa obe 2021 et inauguration. Mais oui, parce que j'étais prise après bino ba président bokale baloso trop tout oyo baacteur bape ba président ezani na actrice moko ekole grâce bentoy. Nayebisi yo, ya kobelisa mpe motu obeli bokrake yango. Bato bana ba français, Nzambe bolimbisanga, nakonsidere bato ba français ya bo na 2021 linga ya tout fait baza normal te. Bato ba français ye ntango moto akoyede alobaki na kondi fort. Ozalaka nini liboso? Ozalaka nini liboso? Na sikoyo na moko su dantu waka matete ye tous les wewa ya matete mibali na ye, bajo na ye na bajo na ye. Donc oboso apela bango akese ezalaka bango efinena finena, bango ebona bapona bato ya motoko monde efinena finena wana. Moko sikoyo mido, un grand gigolo tout fait, ye abiye azalaka na beauté na ye. So atie mwa jean, mwa body, mwa chapeau, abiye nde jaroul. Sikoyo Israel ye sikoyo nde sikoyo mama na escro lomonga kuna na chance te na bomaka mouvement mouvement ekufi. Israel aza mama na liko ya ba discours prese. Nafunga groupe moko ba partenaire. Funa na ba partenaire na mouvement. Moni bo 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 bo. Batindaka batindaka mbongo ba partenaire yango. Omona ngo te. Te na boni mouvement mouvement ekufi. Nakozanga te kuna baleki baya déjà so soki eza soni nakoza koba muyombe gauche ya edimo nazoya vie molimo molimo nape tekota mbongo na nobwana nga bato etinga akima mbangu. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je sais pas, Gogan, un dernier, un tout dernier mot par rapport à l'émission et puis ma dédicace. Voilà, tout dernier mot, nanga, eza kaka 2021, nga Gogan Suprême, napela chance na mututu, nga pe apesa nga chance. Bandeko tout oyo tosalaka théâtre, tosalaka boulot moko, ba bonne chance na bino. Nzambe ya lola asunga misala na bino. Oyo asali groupe lelo, oyo asalaki lobi, oyo asalaki 1 mois, 2 mois, 3 mois. Nzambe apambola bino, asunga bino, bolakisa ke eza kaka biso te tozala na bagroupe na vie te. Tout le monde aza na droit osala oyo ava asala, mais c'était ebetama kaka boye. Défendre nga na absence na nga esanga bien. Ne me défend jamais place nga azali mpona na moko apire nga. Défendre nga so naza te. Elo esaki nakaba wana bino bato maboke yango wana nayina nga mutu te, mais tokabwana nano na bino na 2021 parce que toza na bolingo sincère te. Y a pas de l'amour sincère na bato maboke. Bone na tournage mutu na ngai, mais so opesi kaka mokongo ya moke. Suka na base, suka na base. Niveau oza muta base, tous les base na esimba yango. Cédric Amuki na Dacosta, le roi des base. Donc dernier mot na ngai eza kaka tolingana, tosala boulot. Bapesi yango mabanga, aso na boyi mabanga na te, tokobebana. Merci beaucoup Adiva Mubiaye la poupée, Joko Ntoya babi vite na maboko, Odi Odi ya Mbuyi masa na ngai ya Sange Miniki Paris Tombe ete tokala mai. Merci na geste ya Wale Mangala, le boss de boss. Demain vers 8 heures aéroport ya Njili ozwa mpona tona esika ovanda na Matonge. Waw, Olga Weta momi la belle Mputu mère aleki nanga propre. Chris Magema et Christelle Magema de la part de la part de l'actrice de Polo. Chris Magema et Christelle Magema bana de la part de l'actrice de Polo po libanga no yango wana toleki. Ada le Katangais de la part de Sina Mputu, Ada le Katangais abekomi cordon fondé. Anna Port Padi maestro Kava na Irlande wana libanga chef na biso akesenesa 12 Peggy Walungwa balobi garçon moko play wapi Rodrigue Chapa Patrick Konde l'acteur mais na poto Joko Mangala motema mwamboyi balobi po omonake ngai alinga bato mingi na na acteur na moko ata napesa libanga permettre ngai ye moko boka libanga yaka na surprendre ye ye moko boka libanga na ye ya boka libanga no yo moko loba ana micro oyo boka libanga ngo boka. Bonjour, je salue seulement papa Carlos, Carlos Tribunal, mbongo eloko pamba ti. Bon mokolo olongo manke nga na fingo mabe dimanche babomba yango. Merci beaucoup à Djoko Samantha, merci beaucoup voilà. À maître Sheida Falon, ma bienvenue Arlette, bambote na bino bandeko tout Luntala CG Bukasa. Merci voilà, beaucoup. Merci Gogan, moi je tiens à saluer ma maman, maman Titi Bolenge, bambote na yo. Pourquoi pas ma mère, ma maman, maman Botanga, en tout cas maman Brigitte Mandwa Boyken, bah, gros bisous na yo. À toute ma famille, je fais de gros coucou. À mon papou, mon président, mon papa, l'élève du maître Nostradamus, Binafilé, bah, gros bisous à papa. Pourquoi Binafilé, pas, Binafilé, Binafilé. Lokola na solo na réseau sociaux olinga kosala mono alobi te nazobeta yango awa tobandaki no na pasi tozalaki no kuna masa yebela. Merci beaucoup à Ibrator, Ibrator en tout cas yale contre maître Tokos. Ok, voilà, merci à comment le nom m'a échappé. échapper. Au docteur Gloire, docteur Gloire, bambote na yo, bato nyonso bolingaka nga, en tout cas napesi bino ba gros bisous. Peki Walongwa, merci mpona monoko mobeta loboko. Donc se kokomi na suka. À mon papa Jean Chibo Chibwabwa, merci papa. Mpe abibiekela nanga après Peki kosala bosoba te. Nayebi après émission osepela. Peki tokola. Papa nanga alaka pamba te. En tout cas, bambote na Kersi Mukanda, Kersi Mukanda, bambote na yo na bato nyonso. Bo répondre ngai te nde nasepele na yo, nde na bi tolingana, openga réponse nakuzwa. Après émission po liboso papa Jean Chibo otalaka esa propre te. Bakokata luketo. Voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Nakozali nani, Angela Simire, bambote na yo, et Laura, Laura Chuma Wete, gros bisous à te. Puis Laura Kalonji, tokutana prochainement, bye bye.